Zina zina mwana ya mama oh, okay. Mwana monde entier, je vous salue, je suis Redi Amisi. Naye koannonce bino date moko le 2 novembre, tozala bongo na Bataclan. Na Bataclan elingi koloba ke génération ya Redi Amisi, bapapa, bamama, bino tuboya, bajeune nyonso bokoli déjà, bofutela bana na bino, bapapa na bino, plutôt baparent na bino, papa to mama, billet aya kotala Redi Amisi. Billetterie esi efungwani, moto nyonso akoki kosomba billet na ye na Fnac, na Auchan, na supermarché nyonso oyo olingi, na Leclerc. Oye osali réservation na yo, sala réservation no en ligne na site ya Bataclan, okoki kosala réservation oyo koyoka bomengo ata kala nakozuwa, nakokoma lokola bango bakana ngai kala o mama baluka vie na ngai ebeba. Bozanga te le 2 novembre, kozala bongo na Bataclan na France, na Paris. Billetterie esi efungwani, moto nyonso akoki kosomba billet na ye. Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino. Alléluia. Alléluia, gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Ah, vraiment la air adoration. Alléluia. Dieu. Alléluia. Dieu. Élèvons tous nos voix, disons Alléluia. Alléluia, Alléluia, gloire à Dieu. Bonjour, bonjour, hein. J'espère que vous allez bien. Hein. Ntango etani lelo toye dimanche, j'espère que bolamuki malamu na kimia. Topesi Nzambe merci mpo na journée ya lelo. Kolala kolamuka eza habitude te, kobima kozonga mpe eza habitude te. Yango tokomisi Nzambe, topesi Nzambe ya merci. Lelo toya dimanche, mokolo ya eyenga, mokolo oyo bato bakendaka losambo, bato baki kosambela. Mais par contre losambo wana oyo bokei, nayeba nyonso tu te, nalobi kaka, est-ce ntango moto oke losambo, oke mpenza na motema ya kosambela? Est-ce ntango oke losambo, motema na yo mpenza eza malamu? Ngai na nzela, ngai nake marché. Est-ce ntango moto oke na losambo, okei mpenza na motema ya kosambela? Est-ce obongisi motema na yo? Motema est-ce eza ya kobongama? Bandeko, kokende losambo eza mabe te, ya malamu. Nake prière, mais motema na kati ya prière, boza na kati ya prière, boza kotongana na kati ya prière, batesto ya kotonga. Moto aza na kati ya prière, abimi, akenda na toilette, asali voice ya kofinga, azongi, aye kovanda comme si rien n'était. Moto aza na kati ya prière, aza kofinga, mais na kati ya prière aza kosala batesto ya kofinga bato, mais na monoko kaka losambo: ngai nasambelaka, ngai nasambelaka, ngai nasambelaka te. Bible elobi ke boya epa na ngai ndenge bozali, kasi botikala ndenge oyo bozali te. C'est biblique, Biblia nde elobi bongo: boya epa na ngai ndenge bozali, kasi botikala ndenge boza te. Elakisi ke ntango moto okei nzela ya losambo, ozokende kosambela, ozala na bacomportement ya mabe. Ntango oza koyoka liloba ya Nzambe, il faut linga obongola motema, bacomportement mabe esala nini? Elongwa, okóma na bacomportement ya malamu. Soki oza moto ya kofinga, otika kofinga. Oyeba te Nzambe alingi boye te. Nzambe alingi mafinga te. Nzambe alingi te moto afingaka bato. Nzambe alingi te moto akabolaka bato. Nzambe alingi te moto atongaka bato. Nzambe alingi te moto adenigraka bato. Nzambe alingi te moto ahumiliaka bato. Nzambe alingi moto ya songisongi ke ndenge oke losambo, makambo wana nyonso kati na yo olongolaka yango. Bato bazokende église, mais eza makambo mabe eza kos'empirer na kati na bango. Ngai nasambelaka, alota losambo, kotonga elobi ngai ye. Bato basambelaka, babeteli ngai lisolo, bato basambelaka, baza kuna, basambelaka so église bango, soki na Maison Alfort, bazotonga, bazotonga na kati ya fête. Sikoyo place bazotonga, nabetelaka bino lisolo ya moto abandaki kotonga, ndeko abandaki kotonga, asemeki na kati ya train, bozoyeba. Oyo sikoyo azotonga ndeko ya motu na kati ya fête, sans pourtant yeba ke aza ndeko ya moto azotonga. Bavandi na fête. Ntango nango bafête ezalaki mariage coutumier boye. Mariage coutumier ndenge ezalaka, bato boza kosolola, bovandi, boza kosolola etu. Ye abandi kotonga, abandi kotonga. Ntango azotonga wana, na mesa bavandaki, cousine ya moto abandaki kotonga azalaki wana. Biso tolingaki ete motu bo tolingaka ye te, tosepelaka ne te, mpo ye na maa pasteur na biso bayokanaka te. Ebongo so motu na maa pasteur na bino bayokanaka te, il faut bokende ovandele matongi botonga ye? So bayokanaka te na maa pasteur na bino, bayokanaka te, esali nini? Bolingi komemaka bamikumba ya bato boyebi te, kokota makambo ya bato boyebi te, kokota makambo. Soki bayokanaka te na mama pasteur na bino, biso tolingaki te, tolingaki te. Nzoka cousine ya moto bazotonga afandi na bango na mesa, bango bayebi te, bazotika tolingaki te, ela mama pasteur na biso bayokanaka te. Déjà, pour commencer, moto abengami mama pasteur, mwasi ya pasteur te, mais mo aza pasteur. Ntango oza déjà pasteur, okoki ozala na binemi te. Comment est-ce que oza na binemi, oza pasteur? Ntango oza pasteur, oza na binemi te. Bible elobi que le fort supporte le faible. Okoza na binemi te. Ntango oza pasteur, faut ozala exemplaire. Bino oyo babikotakota makambo ya bato bongo, so moto na mama pasteur bino bayokanaka te, ke ennemi na bango boyebi epai ewuteli te, oya kokufa kaka liwa ya ntaba. Eske ennemi ewuteli oyebi te? Eloko nini esaliki bayokanaka te? Balobi te soki moto aza mama pasteur na bino eke aa problème na moto, opesaka mama pasteur raison te. Bazuzi ya malamu ayokaka mato ya bato mibale. Oyo bomonaka ke moto soki kofunda moto mpe na rouge na oleka te, moto soki kofunda moto, balobi te kaka moto akenda kofunda moto nde aza na raison. Yango ezala question, moto ake kofunda moto, juge fo ayoka, ayoki plaignant, ayoki mpe na accusé. Soki te nde baboloko etondana kaka, so plaignant akei kaka pa bakangi bato. Mais ce n'est pas comme ça, Bobongola nde mitema, mitema nde eleki nyonso. Ale, bongola le mitema. Moto mosusu azalaki kenda na église te, avandi, mais asalelaka le 10 commandements. Ayebi a te, nafinga te, natonga te, natyola te, natuka bato te, na humilie te, nazala motema mabe te. Oyo azosala liloba ya Nzambe Tata aleki oyo azokende kotondisa ban, mpo mokili ya lelo bato bakoma bango kotondisa baban. Ake église mpo atondisa baba, mona kaka ndenge alataki lelo, amekisaki ya rouge, lobi amekisaki ya vert, lobi amekisaki ya orange, ainsi de suite. Akende kaka kotondisa ban, akende kosambela te. Ntango déjà moto alongwa na ndako na ye, déjà balelo basere bakomona nga e dimanche namekisaki ya rouge, lelo namemi ya vert, dimanche nameki ya orange, lelo namemi ya noir. Azolinga basere basala nini? Bamona ye. Mais losambo, okendaki kosambela, koluka bokonzi ya likolo, to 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 to. Alleluya, eh. Alleluya, mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Nkolo Yesu. Eh. Mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Eh. Wapi, eh. Alleluya, alleluya, eh. Nkolo Yesu. Alleluya, eh. Alleluya, mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Ngameli yo ozali malamu, eh. Alleluya, alleluya, eh. Nkolo Yesu. Alleluya, eh. Alleluya, mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Boko tofukameli yo, ozali mosantu. Malamu, eh. Alleluya, alleluya, eh. Nkolo Yesu. Alleluya, eh. Alleluya, mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Alleluya, eh. Ozali malamu, e alleluya, alleluya, e. Nkolo Yesu, eh. Mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya, eh. Toute ma confiance, alléluia, Jésus, la puissance, alléluia, alléluia, eh. Nkolo Yesu, eh. Mwana na Nzambe. ngai ebwakaki ngai. Bomoni ngai naye na wenza Noisiette. Alléluia, Alléluia. Eh. Kolo Yesu. Eh. Mwana na Nzambe, Alléluia. Alleluia. Bomoi marché ya Noisiel, nga na ye na marché. Omoi motema na nga pembe likambo na moto te, motema malamu. Hey, mwana na Nzambe, alleluia. Alleluia, alleluia na mokeli na ngai ye. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Alleluia na mokeli na ngai ye. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Alleluia, alleluia, alleluia na Yesu. Napesa yo nini? Bon, tout à l'heure. Service traiteur La Providence, Mama Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Mama Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Mama Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Oh là, oh là, oh là. Bon. Marchons dans lelo. Dimanche, hein? Marché eumelaka te o. Marché lelo eumelaka te. Voilà nde tobanda kosola bandeko. Kokende église eza mabe te, kasi kobongola motema nde eleki. Surtout awa na poto, kombo ya Nzambe na mono, Nzambe aza bolingo, Kombo ya Nzambe na monoko. Nzambe asambelaka, Nzambe, kosambela ezali nde motema ya moto koyebana kotika kosala mabe, yango nde losambo. Koyina bato pamba pamba eza masumu, kokosela bato makambo Nzambe alingi bongo te, kokabola bato Nzambe alingi bongo te. Koyinisa moto epai ya moto, Nzambe alingi bongo te. Songisongi, omona moto wana na poto mazobenga ti moto na Kinshasa, ye kutu ndenge aza wana, yaya non. Makambo so omona moto osala, ozose rendre compte te ke ntango osala boye, bazomona niveau na yo ke eza trop bas. Bana baoyo aza vraiment abruti, niveau trop bas. Ozona sala makasi, ndenge aza wana, aza mabe, ndenge aza wana, aza ndoki. O motu nyonso akangaka motu ndoki, yo moko mpo oza ndoki. Nyonso omona ndoki, ayebaka moninga nde ndoki. Yokanga moninga ndoki, seke yo moko mpo oza ndoki. Mpo soki oza ndoki te, soki bolokaka bino mibale, yango ozotémoigne ke boza bandoki. Kindoki mpe ezalaka comportement ya moto, yango mpe nde ezalaka bondoki. Mais oyo alingaka kobengaka bato aza ndoki. Na mokili eya na bato mosusu balingaka komilingisa epa bato, bamoni ti wa moto malamu. Ti bolamu ya motu egangaka yango moko na comportement na ye. Bolamu ya motu yango moko eyebanaka na comportement, yebake motu oyo. Po motu mabe, ata azoseka, ata osala gentillesse, otali kaka malamu ba c'est du mensonge. Alors d'abord ozali nasala na dépassement, hein? Renault tikala oyo eza bem Renault, boni boyeko ba BMW ya Renault tikala wana. Ti nasepela na autoroute mpona mema mwa vitesse ya kitoko, hein? Wana oka elenge motuka, hein? Voilà. Le dimanche, bon dimanche à tout le monde. Bandeko, faut kotika bizaleli ya mabe, bacomportement ya mabe. Yo moso moto ovandi, otali, ah, nga mosala nanga kokabolaka bato, nga mosala nanga kotinda bato bayina baninga, nga mo nalingaka kimia te, place eza mosala na nga songisongi. Nakende église na bongo, bamosusu baza kutu, omona ye moko pasteur, omona aza leki ya pasteur, omona aza mama ya pasteur, aza mama ya évangéliste. Oo famille basambelaka, me tala bacomportement ya ye kaka diaka. Nayebi na te so makaka diaka elakisi nini, me nalobi kaka makaka diaka na kekedi kibeni na ye, me makaka diaka nde nayebi te. Wana fana tona mama Alisi Ndombele, ata batyelanga nazanga mama e mama na nga Alisi Ndombele. Makaka mama Alisi Ndombele, makaka diaka elakisi nini? Mpo nalobi na nga kaka makaka diaka, mpo na kaka baloba makaka diaka elakisaka nini? Ngai ye bon. Nabenga yo nani? Nga na adoration na ngai awa. Ale. Ebwakaki ngai, kasi masiya yo lokoti ngai ye. Alleluya, alleluya na Yesu. Ozali wapi? Ozali wapi? Ozali wapi? Osali nanga nosombi yango asala wenze monane. Alleluya na Yesu, yosikoli ngai, yosikoli ngai. Alleluya, alleluya, alleluya na Yesu. Tu m'as délivré. Kozala, tu es délivré au nom de Jésus. Laissez vos songi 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 songi. Olobi ngai kaka perroquet sauvage. Hey, hey. Songi songi eza mabe, kosala bato makambo, surtout yo na ye kuna. Et la puissance, Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Tombola mingongo, kotongisa kiti na lola ye. Alleluya, alleluya na Yesu. Mobimba motondi na nkembo, nkembo na yo yokumama e. Oh, alleluya, alleluya na Yesu. Alleluya, alleluya na mokeli na ngai ye. Alleluya, alleluya na Yesu. Alleluya, alleluya, alleluya na Yesu. Hosanna, alleluya. Hosanna, alleluya. Hosanna, alleluya. Hosanna, alleluya. Nanga ozali ko wapi? Nanga oni wapi? Nanga ozali ko wapi? Wapi? Luya mokeli na nyonso. Ngai ye. Niko wapi ye? Nanga nayembeli yo we, Nzambe nanga nafukameli yo we, nanga nayembeli yo we, nanga nafukameli yo we, papa nanga nakumisi yo we, Nzambe malamu obateli ngai ye, Nzambe malamu yo bateli libota. Nzambe na nguya yo pamboli ngai ye. Me te o, ozali Nzambe yo bongwanaka te. Anga telema e, elombe nanga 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 telema e. Nanga telema e, telema e, nanga te. Bon, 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 bon. Élève le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le Dieu Tout-Puissant, mokeli na nyonso. Ouais. Voilà. Totamboli malamu, Nzambe abateli biso. Voilà, Nzambe abateli. Nzambe abateli malamu. Kendeki na Nzambe na ngai, nazongi na Nzambe na ngai, nakumisi Nzambe na ngai, napesi Nzambe na ngai merci na kombo na Yesu. Oyo tosololi mwa moke, oyo aza mateya koyoka, ayoka. Oyo tosololi mwa moke, oyo aza mateya koyoka, aza motema kondima, andima. Mpo na lelo, na minute oyo tosuki nanu wana. Que Dieu vous bénisse. Tout à l'heure. Ngai nakomi, à tout à l'heure. Nakelambela mon mari. Mon amoureux de mari nake kolambela ye, à tout à l'heure.